pouvoir politique toujours Mawande eza na ngambo bazwa FCC. Voyez ba déjà lobby déclaration ya présidence Bolanda qui consultation aussi la lelo. Consultation aussi la lelo o ya tikali sima mwasi ya Yide pesa viva. O ya tikali sima mwasi ya ligoro de passer que président a bouclé consultation na ye a consulter ba président ya assemblée provinciale nya. Le lobby ayamba qui monsieur James Dundwich. Yide pesa viva. James Dundwich o ya za ministre britannique pour l'Afrique. Ayaki kosolana Fati Beto Farafa na makambo bobo sanate 2021 eza événement ya munene Fati azo kipe poste na ya président Union Afrique mais bakaboli biso Union Africaine Angola asimbi siège c'est-à-dire bato Kabila bakangami otobengaka na komba aka Mukakima te ide pesa viva yango moni Kabila tenté 3 fois kobima libanda akenda na Lubumbashi balobi okufa Ameki akende na ba Congo balobi frontière eza bazongise balobi yoka na kisha yango moni Zoé Kabila ide pesa viva Zoé Kabila ba gouverneur ba consultation ba gouverneur nyonso bazongi mais Zoé Kabila atikali sous une semaine ba préparer makambu ya mabe côté chef de l'État. Alors hier atikali une semaine kobo sanate Kabila banda kolinga kende Katanga parce que na Katanga zali mwana facilité parce que Mike ya mer déjà lobaki kalate tempête osa nini alingaki tempête wala tango zoya ye déjà za la pembeni moko oyo azana frontière na pays musu mwendere asali nini akimi Zambie to Tanzanie mais batimbeli eje na ye wana balobi orobima ozaka ka awa na kisha d'ailleurs bakateli isu limite yango na kati ya kisha donc ndazabu ya koleka po ya mai njili ile pesa viva donc azaka ka kinga kati suka po ya mai njili yango moni Zoé tangu Zoé ye alobi yo kozonga te ifona pesa yo bakalti nyonso ona ingai na kende kosala na kata tangu basololi na Zoé basoli na Zoé alobi ok ngai na kende osala ngo Zoé pe aya na aéroport balobi yo délai ya ba gouverneur bazonga ba province na bango déjà ele yo kotika la ile pesa viva na ye biso makambo te ya koyi kuna pe na niveau ya justice boyoki lelo déjà parquet près de la cour d'appel a convoqué Amida Chati mwasi ya Vital Kamerhe etango ayoki bongo aplike nini ile pesa viva Kamerhe aplike crise parce que Amida azobimisa makambo nyonso bwele Amida ye azalaki na ye mwasi ya bakopi jamais koyi kobebisa bakopi na ye mpo na Vital Kamerhe déjà lie mbongo ya Kamerhe abu azoluka siko investisseur na ye musu yango shoki wana koki te Kamerhe etango ayebi ke Amida koya lelo Kamerhe aplike crise yango boyokaki na South Congo Amere batie bonbon bayebisi ye okofanda nanu wana jusqu'à ce que baosisa na ami mais lelo bokoyoka mosusu Amida kozonga te ye mpe mukama tolobaki biso torespecte état de droit alors état de droit soki eza en faveur ya bato ya FCC basepeli balobi oyo nde état de ntango balongolaka kabundu na assemblée nationale basepelaka balobi justice asali mosala lobi ntango cour d'appel Conseil d'État apesi Janine Mabunda raison balobi que voilà état de balobi beaucoup misaka ka état de droit mais kalate mukolo mako akole yango boyokaki conseil boyokaki monsieur Alingeti ya finance alobaki bien na minute yo makambo nyonso eza epai ya poki ya poki il faut alandela 5 dossier ya bukangalo
dossier ya GOPAS, dossier ya gestion ya province ya Équateur, na dossier ya gratuité ya enseignement. Nalobaki ke ambongo aza na chance te. Ambongo akwei na faux pour. Ba mosengo bazala na tangu wana oyo ba para bazofuta minere. Na tangu wana para moko abandai kofuta $20 kaka pona ya kadi. Chaque semestre na mwana tuo ya tanga na école kato. Yango ba mbongo wana ba mosengo batonga ba école na bango puis batonga ba hôpital puis. Ekoma na tu ya mbongo boya kwei na faux pour la partie beto atie gratuité ya enseignement. Bolandi ya mbongo lobi abenga benisi ya lobi o ba para il faut bofuta mbo. Nalobaki ke baza parmi batu oyo bakotikalaka kondima président Félix Tepe akotikalaka kondima gratuité ya enseignement. Il est percé viva. Mais président aza mwana ya Nzambe. Pe avant comme un président déjà prophétie bima bato ebele na nzela na yo bakobundisa yo mais bakolonga yo soko mokie. Mais kobosana te. Président boyebi abetaki ya lundi moko eleki abetaki AR na Angola bakutanaki na Lorenzo Farafa mais makambo ya Lorenzo basololaki msu nalobaki na bino te. Président akendaki kosola na Lorenzo na de bilo ya liboso. Président ake koyebisa Lorenzo naloki osali déclaration moko boye parce que Lorenzo asalaki déclaration moko boye ko biso nyonso toyokaki. Lorenzo alobi banda lelo mututu mambo ya FC Sacha makona Angola. Il est percé viva. Parce que vous avez un projet mabe contre le chef de l'État. Alors, il y a qui m'a cassé l'information. Des présidents qui non, il faut que nous ayons Lorenzo Abete Langa Makamufarafa. À Monini, il est percé viva. Quand on a Lorenzo Ataye Makamunyo, on est capable de faire Makamunyo son président et Lorenzo. Na minute on a dans ma consultation wana il faut tenir na ngona makamunyo oye koya esalini alors eto yo soki esimbité bato bameki kocréer manyanga il faut tokende na option militaire. Le président asignaki na Angola ancien militaire Angola lobi ye azwi na biloko aliko il est percé viva yango moni mikolo uti kolanda meeting ya baavion esalamaki wana ezalaki kaka échange parce que baavion wana eye ebe en désordre mais puis ezalaki kaka cérémonie balekisi kaka miba mais eye parce que kokosana te président ya Union africaine il faut ça na bapui yango moni tosigné presque baccord militaire na bapays nyonso na grande pays ya fois touti kosigné dernièrement accord militaire na YP ya 5 axes à États-Unis tosignaki ya 4 renseignement na minute oyo botopesi yango Israël. Il est percé viva. Ici, Azui Makamba Batank, où est Tambolaka na Mabé. La édition na minute au Fatiaza plus que béton. Il est percé viva. Il faut que mes mabatu oyo na sous forme. Il y a accès militaire. On dit aux Andéni, Lorenzo Alobi, Bissonantos, les pénitents, Bilovaliko. Alors, tant que FCC, Balala, qui va au Kaka, l'équipe. Neni mulanya bengi obenina ayebisi o na somona oyo ni il est percé viva obe minaku abengi pe likolo abengi mutu na bango to benga ka bande fo alobi atanga ibaleki likolo ndako nanga awa na kinga il est percé viva babenga chargé ya sécurité ya président de la République François Be alobi bozo banga nini wana ezaka ba entraînement il est percé viva parce que entraînement ya pamba ebangisi ba mais lelo lisusu apart ba mirage bolandi na information balobi lelo ne système ya bindu ke ko beta na kibomango en désordre kaka ba ko beta ngo kaka pembeni kaka ya kinga yango moni Kabila sengi a traversé tama ya ndila la ta lelo na wabi na il est percé viva parce que na minute ya sa prison bato a Mobutu bazwa chance ya okende ata ba exil mais bato oyo bakwei na faux moyen okende exil ezate makambo nyonso ezokuta bino wapi yango moni bayebi te bakokima wapi les seuls moyens oyo tokoki bakoki kokima ezalaki kokende na Angola parce que bakongo okoti yango Kabila alingaki akende na Angola avant akende na Brazzaville akendaka wana Lorenzo alobi jamais okokota parce que bandundu kutu moyen te il est percé viva bandundu pe azana frontière sous nango
na Kasai kuna kutu ba obomé na maba donc Kabila saka na milicho na gisha il est pesa viva oh yango bonya bande ko sala manœuvre akendaka na kata ngeko permettre ya kota ta Zambie pe Tanzanie sikoyo président pa lobby moyen au voyager ça oza na document ya mabe oza congolais il est pesa viva alors ne baza boye biliaki bango bisai nini biliaki bango bisai ekoki yango monaki déjà ya RVA bakotisaki na prison parce que à part 15 millions au boyokaki a détournaki selon information hier azalaki parmi bato oyo na DG ya DGN po boyoki mpe balongoli epai ya Gilbert Kako bango mibale wana bazalaki bakabilista minere bango bazalaki parmi bato oyo bandeki kosala carte na Kabila azokende na Tanganyika mpe bango mutu basalaki makambo oyo bomonaki bakangaki minduki na Equateur bango mutu basalaki manœuvre wana minduki ekoma na Equateur il est pesa viva yango moni président soki akangi soki na pouvoir ya Fati Berto bakangi mutu yebaki bakangi na mambwebe kamere malgré a détourner mbongo en désordre mais kamere asalaki hôtel ya bato oyo soki olandi mingi oyo bakufaki na pwe il est pesa viva parce que président memaka makambo na ye en dulceur parce que ye moko aza mutu ya ye aza mutu ya kimia alors tokoba na information kaka nde nalobaki boyebi RDC baponaki biso parmi pays oyo bakotia marché ya munene na Afrique yango tokosala marché oyo ozoyoka zone économie ya zone économie ya maluku wana ekomema bato ya ndesor nde bato ebele bakendaka badubai bakende su dubai te basuka na RDC yango omoni eloko ya liboso président azobunda eza na eleki parce que zone économie ntango ezosalama pays oyo ezalaka il faut pays wana ye moko azala na baindustrie ebe biso moko tosalaka mituka biso moko tosalaka batelevizio biso moko tosalaka nini or industrie efonctionnaka na nini na courant yango omoni président azobeta na osete na makambo ya courant omoni baaustralien bauti koya awa balobi bango moko baye na 26 milliards mpona makambo ya courant bakosala inga 3 jusqu'à inga 8 ilekasa viva or balima mpe bayaki deja bomoni bafinansaki mbongo na minute onaka deja azo engagé merci na se il est pesa viva akosote onaka azo engagé se na se 15 000 personnes balima 25 milliards na bango bayaki bapesa ndambu na onaka ndambu na société ya chemin du fer du Congo parce que balima kuli na bango boyokaki balobaki il faut basangisa Congo nyonso na nzela ya chemin de fer il est pesa viva donc olongwe awa oke kotala match ya vita na Kasumbale omei mai na manye okimi mwa mbangu futiri na mbujima okesi ndeko na yo papa kulutu bayo na kata sima ozongi kupite na mkonoba il est pesa viva donc balima baye kosangisa Congo na nzela ya chemin de parce que omona mwana botami na Kinshasa akomi papa akomi koko akufi kaka na Kinshasa batangisa ye kaka na Congo batangisaka ye be batangisaka ye manye atikaka komona yango sikoyo tobanda okenda yango na jour moko ide pesa viva nayebisi yo Congo politique ekomi ele donc bainvestisseur bazosopa na Anderson baholande mpe bayaka to baye te balobi tozoyoka kuna Fatibe biso mpe toye koinvestir toye na mbongo mpona kosunga projet wana ya zone économie ya malu nayebisi yo président Félix azozwa bainvestisseur sérieux chinois te libanais te oyo oza na nyongo na ye akili ide pesa viva oyo soki akomi na batravailleur ebele moyen kofuta bango te achange entreprise ikomo elongo ekongo futur ekomi nini ide pesa viva donc président azwi bainvestisseur sérieux lokola baallemand lokola babrazzaville lokola baallemand lokola bahollandais lokola baaustralien baaméricain donc bainvestisseur moko ya yango moni faulu ntango akendaki na brazzaville na bula kutana na sasu bayambaki ye epai ya ministre ya pêche le ministre ya pêche wana yambi ye alobi bien ngai na ye nakutana na président ministre ya pêche alobi na fayulu mais mutu oyo ekokutana na ye yo oza nanu na oyo nga naza opposa ya na oyo opposa ya Congo ndenge nini okozala opposa ya Congo c'est-à-dire bino boza bato oyo bolingi Congo ebonga ide pesa viva alors okoki kokutana na président Sassou boye te président Sassou nde alobi na yamba ngai kombo na ngai ministre ya pêche ide pesa viva loba makambo na yo nga namemela chef de l'état Sassou Nguesso nde Fayulu alobaki
akutaki epai ya ministre ya pêche ayebisi ye boye ngai nayaki nasola na président Sassou parce que kuna na Congo crise eza président ya pêche ekamwisi ye maka alobi wapi crise eza alobi oyo na mboka kuna crise eza alobi mboka oyo tomoni baaccord militaire esinyame yo ozoloba mboka wana crise eza ezali oyo tomoni bainvertisseur oyo batikala koya te na Brazzaville banda Brazzaville eza lokola baalima ayaka kotya mbongo na ye pambapamba ata na baigérie wana tolobaka baza lokola mindele mais jamais allemagne aya kotya mbongo na bango na monta ya 50 milliards de dollars yo ozoloba mboka wana crise eza mboka wana eza na crise te yo moko oza na crise kende ku l'UDPS viva yango omoni Fayulu asongaki awa basomi babengi kontaki bango na Kabila obizazela ngai mpe nakende na Brazzaville l'UDPS viva ntango Kabila akendaki na Brazzaville nde akutanaki ye na Sassou ayebisi Sassou Nguesso ngai azokoka kuna eta makambo président azosala kuna abandi consultation abi consultation wana azobwaka biso na opo l'UDPS viva Sassou Nguesso alobi ngai nasola na président Félix yo lobi président Félix arespectaka accord te soki arespectaka accord te ndenge nini premier ministre auti aza mutu na bino ya FC c'est-à-dire aza mutu oyo arespectaka baaccord au contraire bino nde boza na mayele mabe amemaki bino malgré bayinaki bino baboma bino na maba alobi sava mpona coalition tokende tosala mpona intérêt ya mboka parce que soki bosala mpona intérêt ya mboka kongola komi kolia na ye ata 3 fois 4 fois par jour akobosanaka Shadar yabomaki espère ya nations l'UDPS viva alors bino bokena ye bino bokomi na deuxième coup de façon que bofaire ye a échoué de façon que bino bozonga na 2020 yango omoni décision ya consultation azwaki wana ngai kutu na félicitaki ye maka Kabila ntango azongaki asongaki na kanda maka kozonga ya Kabila azongaki akutaki mpe lisusu bango na réunion na Safari Beach na koti mbala moko na kanda na ya koti lisusu afongoli porte ya Safari Beach atala lisusu boye nombre ya bato akandaki baya na réunion moins de 250 députés fui la mwizi yaza l'UDPS viva epesi ekanda nsima abengisaki soko oyo ye moko Fayulu na kinga ayebisi Fayulu nde eza boye okende na Brazzaville bayebisaki oni Fayulu alobi nga bayebisa ye ngabo nga mpe nake pa Sassou bayebisi nga boye alors nga na yo il faut tozala liloba mo nayebaki ke Fayulu azalaka sous-traitance ya bato ya FC ye bande kotinda ye kopousse ye maintenant sikoyo bapousse ye bamoni ke échoué yango omoni bango nyonso babimi en désordre yango omoni soko olandi bapropos tu Kabila Fayulu balwanda koloba FC sakomi koloba ya ntango FC aloba président violé constitution Fayulu mpe alobaki asali nini l'UDPS viva ntango Fayulu alobaki tokende na élection anticipée or na réunion FCC bauti kosala na Safari Beach bango mpe balobi tokende na élection anti donc azali moto bandaki kotinda mais mission échoue siko FCC ye moko abimi ya kwa l'UDPS viva nde ntango bakei na Fayulu kuna alobi ça va il faut to changer accord esimbi te na Brazzaville alors ngai nakobengisa basa ntango nakobengisa basango le bakoya epa na ngai nakotinda mpe bakende pana me ngai na yo nabengi yo parce que il faut tozala l'engagement kaka nde tosalaka l'UDPS viva parce que tolingi te le bamakambo na osola basango yo koloba na bango makambo mosusu tosenga kaka basango bamema biso na dialogue ngai yo na président Félix Fayulu alobi ok nde Fayulu mpo akendaki afandi l'UDPS viva basango oyo ntango bakendaki consultation epa chef de l'état bayaka au nombre ya 6 mais pas ya Kabila baye 3 personnes abeshole na bango batie numéro 9 l'UDPS viva parce que bayebi mpe kuna Kabila alomba tala ntango bakomi kuna Kabila alobi nde eza boye boomema biso na dialogue ngai Fayulu na président Félix maintenant sepela nde boye awa bokende mpe pa ya Fayulu or déjà basololaki na Fayulu makambo akati ndenge nini ye mpe akoloba na basa l'UDPS viva nazoyebisa bino na minute oyo politike oyo bozomona ona oyo ekosalama na butu eza difere bato wana baza bandoki yako nalobaki état de droit Fayulu akolinga go te parce que ye moko kala te mukama parce que kobosana te na 46e réunion ya conseil des ministres président alobaka il faut basupprimer baexonération l'UDPS viva or hotel na ye wana ebandeki kofuta taxe te po evande moto afongola yango président fe mpona na oyo etali nde azongisaka bamoïse yo mpe hotel na yo ekangaka nafongola ya mais hotel wana kimbuta akangaka yango parce ke babebanaka mpona makambo ya taxe
Il est pesa viva. On a tasse wana kalate makambo tasse ezoyinda parce que to bandai kozela kaka 3 jours ya coup constitutionnel ba prêter c'est. Ko ba dossier nyonso fani na mais yango moni ya mida nde na lobi lelo ye wana na coup d'appel. C'est-à-dire makambo zoni azé. Il est pesa viva. Donc mairie amata qui ta place na life. Alors biso etade. Alors yango moni tangu ba sololi na basango kokende na bango Kabila pesi basango mbongo moko ebe selon ba information bazwaki 1,5 million wape balongwe wana pe bakepa ya fayu pona soni bakepa iso pa ya premier ministre il est pesa viva po baloba dialogue o bazoposa na kele sel mutu amemaka bato na dialogue ezali moko chef de l'État dialogue ya sensi festo tokotaka wana Kabila ye moko alobaka na basango bomema biso na dialogue siko bino oyo bana ndeni bokende pa chef de l'État boloba toke na dialogue o chef de l'État asisi consultation na ele consultation esili lelo masasi ebandi kobeta na kiboma ya entre il est pesa viva. Vous comprendre la politique. Consultation aussi aller. Le lobby na kiboma entraînement ya Nindu. C'est-à-dire kalate mwana na mwana tu la musi yaza. Kuna pe na kwa sa fille njela makoleza. Il faut kaka ona. Est-ce que Kabila mécanicien a dit qu'on a? Il est pesa viva. Merci,